Bonjour, bonjour, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Mbote, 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 bande konanga, na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christo. Na lèr nyo so tout message we kokuta biso, kimia na Yesu Christo, ezala na biso, ezala na bote na biso. Tukumisi tata nzambe, po pesi biso lelo sou bomo, ya pesi biso sou makasi na tongo oyo, ya komema message oyo. Tika kombo na ye penza, ezwa lokumu, lokumu nyo so tout ezonga epayi na ye. Na memel biso, mes bien-aimés dans le Seigneur, message au papa pesinga y par rapport y a maladie. Na pesa ki ango na video oyo ile kite me oyo avant dernier. Na loba ki kentamba la ki sa kinga mkolo wana, na butu wana maladie moko, makasi maladie moko, babwa ke li biso na mokili. Mes bien-aimés dans le Seigneur, to landa message oyo. Ponzamba zali ko revele biso bana na ye, makambu nini oyo bazo sala na kobomba na oyo soki ya revele biso te toko périr, soka laksi biso te toko kufa, liwe ko zwa biso santo yeba. Me kom toza bana tata nzambe, aye bisaka biso, alakisaka biso makambu oyo bazo sala biso na kobomba na. Ba komplo monda tenebre salaka pona biso, ya zali pona kumona nyon sotu averti saka biso bana na ye. Tika kombo na ye, ezwa lokumu. Merci na bino bande konanga, mes bien-aimés dans le Seigneur. Avant to kota na message na biso, avant peto sa prière na biso, na yana sa mwa parenthèse, mes bien-aimés dans le Seigneur, na tchaki message moko lobi po na biso bana nzambe, mais nzamba zo ye bisanga ke message wana oyo na pasaki lobi, na pasaki wana français, mais eza na bana nzambe mingi oyo munguna kangi matoyi bayoka te. Bayoka message wana te, mais bien aimé dans le Seigneur, message wana ezali po na biso bana nzambe, po na biso bato moindo. Apesi message wana, alutindingana pesa ngo na lango na pesi, po na bana na ye mususu ya Afrique o bayo kakalingala te. Yango nzambe asenga kina pesa message wana na français, donc ngana to sakatata nzambe, naza penza kosenga na bino bandeko, boyo ka message wana, o mungu na lingi boyo kate, ezali très important me bien aimé dans le Seigneur. Po toko luka message wana na YouTube e ozala ka susuti. Mukolo o toko zonga toko zwa conscience nini eza na kati ya message wana toko monaka yango lisusu te YouTube e kozala susu peut-être pa ba ukanga yango. Donc eza vraiment message moko motuya o mungu na kulinga alingi te bana na tata nzambe bayoka. Donc botala vraiment message wana ezali po na biso, ezali po na bomoi na biso ya seko po toko leka. Bible ezo ebisa biso ke nyonso tu ekoleka, me maloba na nzambe ekoleka jamais. Maloba na nzambe koleka te. Botala vraiment message wana eza po na biso bana nzambe, tozwa o papa lobi po message wana ezali ne loko moko o ekokanga bana ya nzambe matoyi bayoka yango te. Saint-Esprit ya nzambe a revela biso, aye bisa biso makambo o biso to yebite o ebombama. Yango na ngana rappeler biso bana nzambe totala message wana to landa yango na bokebi ezali po na bomo ya seko na biso. Peu importe na lango tata pesi asengi to pesa yango, nasina pesa yango, peu importe, ezali vraiment moto ya po na sali na biso po na bomo ya seko na biso. Na kangi parenthèse wana tata nzambe zwa lokumu. Toto tika mama oyo na prière na maboko nzambe, a batelanga batela pebino, mi bien aimé dans le Seigneur, pona makambo a ebisi biso e outie pa inaye. Eza toujours ba message ya fin, ya temps de la fin, o banguna bazo combattre. Donc, il faut ka koti kango, nangai, moutou na mimi message, na bino ba na nzambe o brota la message, to tika mama oyo na maboko nzambe, il faut vraiment prier avant de recevoir le message. Pour ceux qui osent na molimo ya nzambe li kolote, monguna ko boto la ose mas na loba li kambo tout le temps. Pour eza vraiment ya solonga mouro na viva yango. Eza très important ko bonde la. Donc, partager message yo nzamba pe si po na maladie. Maladie oyo ba bwa ke li biso na mokili. To komi wapi, selon maloba papa a pesi, ezali kokende en ordre. So ki to yo ki message yo to ko comprendre place ni to komi na makambo zo salama. Donc voilà. To bondeli na kombo na nzambe tata po na otika moma oyo na maboko na ye. Papa to epayi na yo ko zongisa lokumu nyonso epayi na yo po zali malamu. Papa tika ozwa lokumu, tika lokumu nyonso zonga epayi na yo.
na kombo na yo Yesu Kristo mokonzi pe mobateli o bateli lelo o pesi biso lelo lisusu pe mala bomoi o lakisi biso makambo e bombana o biso tokokaki koyeba te maloba na yo lobi o nyoso e bombana kata na molili yo monaka parce que c'est toi qui sondes les cœurs et les reins. Tango biso toza distrait, tango biso to lali, yo zo mona oyo banguna bazo sala na molili. Tukumi si yo papa, tupesi yo kumwe pai na yo po, ufungoli biso miso, ozo mema biso, po na kobate la bomo ina biso, to mona yo na miso, kasi amba am na biso, eza la detruite, tika kombo na yo zwa lukumu, obate langa papa na bandeko, oba kulanda message oyo, bandane bandeli tina suka, o bate la biso bomba biso na selo boko na yo yanguya, na kombo na yo Yesu Kristo, tika molimo na yo papa, epe sa bana na yo bako yamba mesaj yo discernement, loko lo pe singa discernement, o pe sa pe na bango discernement, ba soso la, mesaj o ezali nini, mama nini to komi, selon prophétie, selon maloba na yo, mama nini période nini signe a ton nini tozo traversé na ngonga oyo tika kombo na yo lokumu tata na kombo na Yesu Kristo amen. Donc voilà mes bien-aimés dans le Seigneur, message papa pesinga donc ala kisa kinga papa la kisa inga ala kisa maladi moko babwa ki na mokili nzamba la kisa inga ngona ndenge ni ala kisa inga ngona ndoto. Donc na lala ki papa zo la kisanga boe. Nzamba zo la kisanga yi. Na telemi, na komi esika moko boe na telemi. Nzamba porte nga na komi esika moko na temi. Mesika, na ki kote lema, ezaki liboswa e bale moko mounene. Ezaki mai moko mounene penza. Donc mai ya mounene ya mounene, en fait na kokai même kosi lisa ona misute, ezaki vraiment mounene. Siko yo, nga na zo tala, nzamba fungo nga miso na zotala. Na mouni, nyama moko boye. Nyama wana na miso na nga tangu, nyama wana uti quelque part. Na likolo, c'est comme si a uti na likolo dans les airs, a uti quelque part, a zoya siko ko kitana mai wana. Mai o nga na zaiki kotala. Nga na telema ki liboswa mai un peu plus loin na zotala. E bali wana mounene. Alors nyama wana ye, nga na zotala nyama wana, tina ndenga zoya, tina ndenga zoya kokita, azo kota na kati ya mai. Me na zwi tangu, nzamba fungolinga, apesinga tangu wako tala nyama wana, me bien aimé dans le Seigneur, na koki ko definir nyama wana te. Non na mona na nga nyama bongo te. Na kompon nyama wana te, eza nyama mongo nga non, na ba nyama nyoso na tala na mokili. Na mona na nyama bongo te. Nyama moko bizarre, naye bite soka za vol, aza nyama wa volaka, naye bite soka za nyama we arampaka, naye bite soki aza nyama ya ndenge nini, aza na makolo atambolaka, na koki ko defini nyama wana te. Nyama moko tre bizarre. Tangu nyama wana ye, na vitesse nyoso nyama wana akwei na mai, wana plase nga ate imaki, na zotala. Siko lera ko adkwei na mai, azindimba amona kati ya mai, na tika lika na telemi wana, nzamba telemi singa wana na zotala. Alors, l'air nazotala, et ça les quelques minutes, mais bien aimé dans le Seigneur, na komi ko mona mbala moko, na moni mbisi moko abimina mai. Mbisi wana abimina mai, abimi sikoyo, na force na ete. Abimi projete. Tant mbisi wana abimina mai, abimi nzoto ya pamba mutu ezate. Mutu ambisi ezate. Na vandi susu, na kamo na moni susu mbisi ya mi bala bimi. Ba projete ba bimi siye libanda don na mokili. Ba bimi siye na mai, ba projete libanda, a bimi susu libanda, nzoto ya pamba mutu ezate. Ya mi satu li susu a bimi, ba buwa kie susu libanda, a bimi libanda mutu ya pamba, nzoto ya pamba mutu ezate. E bandi ko landana. Tala bambisi bazo bima, tala bambisi bazo bidon, bambisi yo bazaki ki vivon na mai. Ba bimi siko na mokili, ba projete ba mwona mokili, nzoto apamba mitu ezate. Nde na oki siko mwonga nzambe kolo bananga, omoni bambisi o bazo bima na mai. Omoni bambisi o bazo bima na mai baza batu. Eloko ezo boma bango e bimisi bango, po ba bimi sans vie
na mai, eza nyama wana kwaya ki na kati ya mai. Eza nyama wana babua ki na kati ya mai, ye mutu azo boma batu nyoso tu. Oyo zo muna bazo bimia, eza batu, eza ba am. Donc mai oyo zo muna, ezo definir mokili. Ezo definir monde, si ko banimbisi o bazana kati, eza batu o bazana mokili. Oyo zo muna munene nyoso eza mokili mobimba. Eza mokili oyo bovandi. Bambisi oyo moni bazo bwaka bango libande za bambisi oyo nyama wana koti na mai azo boma. Ye muta zo bimisa ba nyama wana nyoso tu azo bwaka bango libanda. Mi bien aimé dans le Seigneur na zaki choqué. Tant bazo bima bongo bazaki susu na vite. Mbisi so bakati mutu. Et s'il y a au vivre le souté. Tant bazo bima ozo mona ke nazo mona nga moke mbisu aza asika maza su na vite bazo bima donc nyama wana za na force moko mbisi ya ko resister ete donc alingi bande ko to sosola makambo yo nzamba zo ebisa biso nyama wana oyo za na makasi moko ya kosakana te aza même na niveau mbisi te po nyama wana se ya mai na mbisi ya boma mbisi nyoso a boma mbisi nyoso. Donc, ce qui m'a battu la batelité, bambisi yon a nyon sotou na maïba koufa. Donc, nzamba zon n'y a pas nini. Tant nzamba bina nga bongo na bimina ndoto wana. O ezali ndoto ali boso. Po ya mi bale ezali. Nzamba zon n'y a pas nini. Ke zali na, tokomi na ngonga oyo, ya mortalité. Tokomi na ngonga oyo, mongu na tindi, maladi oyo ko eko boma batwe bele. Et loko nyama wana na mona ki ezali monstre, ezali maladi o batindi na mokili. O eko boma batu sans préavis. Eko boma batu ebele. Kombwa maladi wana. Bango mo basi ba fabrike, basi ba ebi kombo nango. Me tata nzambe nana pesinga, a pesinga kombwa maladi wana te. A ebi singa teza maladi nini. A ebi singa kaka, ezali maladi, ezali epidemi. Ezali maladi mortel o batindi na mokili. Eko boma batu ebele. O nyoso zo mona na linga kyo mona na misu. Po ye bandeye batu ba okufa. O mona ndeye batu ba okufa. Bien aimé dans le Seigneur, soki nzamba batelite. Mutu moko ta ozana puissance ya ko longa maladi wana. Kaka nzambe soka bateli yo. Kaka ba oyo ba tambo la kana nzambe, ba banga ka nzambe, ba luka ka nzambe, ba ebike nzambe na biso mutabate la kabiso. Nde ba kubika na maladi wana. Maladi wana na yebi yangote na munika nde ba mbisi bazo bima. Bazo buwaka bango libanda, bazo projete bango libanda, baza kukufa. Directement bazo bima sans vie. Na keye na mukana nzambe na maloba oya pesingayi. Nzambe atali sekinga ya quelque temps na sokumisa nzambe me bien aimé dans le Seigneur po makambo o nzamba zo ebisanga ezo kende en ordre ezo kende vraiment en ordre nzamba la ki sekinga yi cheval roux cheval ya rouge na yaki me bien aimé na ebisi bino nzamba la ki singa cheval rouge na moni cheval na misu nanga munena cheval abonona na mona ngote donc c'est insupportable comme on a makambo ndengwa no nzamba la ki singa na moni ngona misu nanga na ndoto tala kabaka ta cheval na ebite cheval ngo na ebi makambo nzambe nde ezate za mineni mine azaki enorme asimbi epe mona na mona te ya mulai mona na mona te nzamba lo binanga yi akoboma. Eza cheval oyo batindi po atiako bokabwani aboma a faire périr. Soto ke na livre Apocalypse na vers na chapitre 6 cheval roux azali na chapitre 6 na verset 4. Tomo na cheval roux. Apocalypse 6 4 siko makambo nzambe a ebisinga o ala kisinga ya maladi oyo nzamba lobi na ngana kita na zongi muke na chapitre 6 na verset 6 après cheval roux nzamba tali singai alobi na ngai bien tozali to zo passer période oyo ya famine ya carence ya blé na carence ya huile ya mafuta carence ya blé na carence ya mafuta nzamba lobi nanga ezali physique te
nako zonga na puisque na sali message mumba onzamba la singa nzamba lobi blé na farine eza physique te zali mafuta o to lambela kate na blé farine na mafuta o to sali la mikate te eza spirituel nzamba a la kisinga yebi singa nyoso tuna komi yango po na mélanger te na o na so pesa message ya maladi nzamba la kisinga ya ba maladi mibale nzamba la kisinga oyo makamu nzamba ebisinga ya farine na blé na komi yango pembeni nzamba lobi nanga tozo passé wana to komi na l'air oyo balingi ba kitisa maladi ba maladi oyo tomonaki liboso ezalaki mukie coronavirus ezalaki mukie bazo kitisa siko ba maladi ya makasi pe nzamba rappelenga maladi moko oyo tio bima yango na so biso tout à l'heure na tanga na no passage oyo bon na ebisa bino maladi oyo oyo ese bimi deja, oto moni na misu, nzambe ni makambo ala kisinga po nango. Alo nzamba lo binanga na sima ya farine na blé, ya karansi ya mafuta na blé, bazali siko na posa ya kojwa, ko boma ebele, entre autres, bana mikie. Bana mikie, me bien aimé dans le Seigneur, bana. Bana balingi bazwa bomo ya bana ebele. Nzamba ipisanga likambo kala, na bana moni yango penza, siko osoki ba parents, to sali ke bate to zali attentive na prière te bana ebele ba ko périr na moni yango deux fois na ndoto makambo bana na lobaina opesa ngo pe a part makambo nzamba la kisinga me nzamba lo binanga na message na tanga bana ba parents ba sambela po na bana bible zwi bisa biso boy na apocalypse 6 na verset 7 na kiti na 7 na nzambe le kisinga i bien na carence ya blé na will nde na otioloba na komi yango apa na kiti na verset 7 nzamba zoloba na ngabo na tanga passage quand il ouvrit le quatrième sceau j'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait viens et vois je regardai et voici parut un cheval d'une couleur pâle ezali eza significatif pâle couleur pâle. Yo moutou so oza pal, eza na karans e lo mon nan zoto na o. Eza ra signe ya maladi. Quand tu deviens pal, eza loko loza makila susute. So ki oza ra anemik, bilo ko mou ra bon o sila ra makila, tan makile sila ra nan zoto ya moutou, e lo kwa yaliboso mtako ma ra pal. Eza deja significatif. De couleur pal. Je continue. C'est lui qui le montait, c'est nommé la mort. Et le séjour des morts l'accompagnait. Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre pour faire périr les hommes par l'épée, par la famine, par la mortalité. Mes bien-aimés dans le Seigneur, n'achez point. Cheval oyo, oya memi mortalité, ya sangisi nyoso. Asangisi ba cheval nyoso nzamba la kibiso avant. Asangisi épée, koboma, kozanga kimia. Asangisi nzala, famine, nyonso za na kati ya chevalo yo, nyonso misato. Soto tangi to mona nzamba pesi biso tous les trois. Ya sangisi nyonso, ya kolongola pe, akoboma, akotia bokabwani, akofer périr, amemi mortalité, ya za séjour de mort, asa de couleur pâle. Donc, aye na koufa, na façon nyonso, na façon ya nzala, na façon ya épée ya kobomana, na façon ya ba accident, na façon ya nzala. Eza na batu mususu, oh, na misu msoto zo mouna lelo bazo koufa na nzala. Eza na batu mususu bako koufa ebele na ba accident, to mouni ese bandaki. Eza na batu mususu bako koufa na ba maladi. Maladie moko na ba minganga ba kokoka ko soigner moti cheval oyo azar relâché cheval pâle parole seigneur a pesingai na makambo ezo sala ma place to komi yango wana mais bien aimé dans le seigneur ezo senga biso ko bondela makasi ko zala attentive mais bien aimé toza na besoin ya vie na biso ndenge na zolo baba message nzamba azo pesa Mungu nazo kangaba na nzambe matoyi. Boza la spirituel, bo la muka, bo bima. Bo comprendre que non, o eza distraction, tout zana distraction te. Po makambu nyon so mabe, o eko kout ebele na ba distraction. Eko boma ebele na ba distraction. Bana na biso ebele ba kokufa, po ba parent baza vigilante, po ba parent baza concentré na prière te.
et parole nzambe a pesinga yango. Alors nazo kota na deuxième message pona kola ki koloba nini nzambe ala kisinga nzamba zola kisanga nini mes bien-aimés dans le Seigneur nzamba zola kisangai na ndoto batu babandi ko kima na banziela batu babimi na moni batu bazo kima bazo panike na nziela bazo kima kote nyoso tu. Donc batu bazaki panike bazaki na panique bazaki na choc si koko talanga na tali batu na mes bien-aimés dans le Seigneur na moni batu na nzela ebele awa na bamboko tovandi ya Occident. Eza même pas na mboka na biso na Congo na moni yango awa. Couleur ya bato bazaka, couleur ya mindele. Na moni batu na kokima na nzela eloko ni batu na bazo kima mes bien-aimés dans le Seigneur. Batu nyonso o nga na moni bazo kima bazaki na panique. Panique eseli bango po ba bimi biloko na elongi. Ba bimi rougeole ya variole ya nini ya singe. Rougeole ya singe oyo ebimi oyo. Mais bien aimé dans le Seigneur, bazala ki nango, donc moi yo ozo reconnaître elongi ya mutute puisque azali sous ces boutons là. Et kangi bango na elongi, bango nyoso bazaki kokima, panique sali bango bazo kima. Siko l'air bazo kima mes bien aimé dans le Seigneur, bazo ya epa na ngai. Bazo ya ver ngai. Mwana nanga siko ya mwasi a conduire bango vers ngai. Le mwana nanga mwasi a conduire bango vers ngai. Wana na ndoto. Mwana nanga mwasi a na ye nzamba tindi bango vers biso. Donc ba moni mwana nanga mwasi liboso, mwana nanga mwasi siko a conduire bango vers ngai. Eza pe message po na mwana na biso a mwasi wana. A memi batwana nyoso siko vers ngai. Siko nga na temi na komo tala batwango panike bazo lela bazaki na shock ndenge bilongi nde bantoto na bango ekomaki bilongi na bango ndenge ekomaki siko me bien aimé dans le Seigneur ngai na ndoto na komi ko pesa bango bakisi na komi ko pesa bango bakisi na komeli bango bakisi mibale me bien aimé dans le Seigneur bolanda makam na oloba po ngai moko elekeli nga na yebite na komeli bango bakisi mibale. Nebisi bango bokende pa médecin. Nebisi bango bokende pa médecin. Me bino boko yebisa médecin ke ngai mutu na komeli bino bakisi. Na komeli bango bakisi mi bale za ki kisi mi bale. Nebisi bango boko mela bakisi o mi bale. Eza deux koki ko mela moko te fo mela nyoso mi bale. Soko meli kisi nyoso mi bale, maladi yo zana ngwe ko sila. Au moins, il y a des gens qui sont en école. Mais bien aimé dans le Seigneur, il y a des gens qui sont en école. Mais bien aimé dans le Seigneur, qui si on a la commune qui est en école, il y a des langues, il y a des écritures, il y a des gens qui sont en école. Il y a des gens qui sont en français, il y a des gens qui sont en école. Il y a des gens qui sont en école. Il y a des gens qui sont en école, mais bien aimé dans le Seigneur. Il y a des gens qui sont en école, qui sont matériels. Il y a des gens qui sont en école. Ndenge pe nazo senga bino me bien aimé dans le Seigneur. Po nzamba zana ndenge na sara makam. To bondela, soki eza kisi materiel ala ki sabiso kisi wana. Me nga nazana kondima ke, eza kisi spirituel, eza liloba ya nzambe ye moko. Eza molimo ya nzambe ye moko. Koma pesi biso, koma pesa ki nga yango, nga na koti na prière po na bato. Donc j'ai compris par là que nzambe a pesi nga yi, makasi ya kosambela po na mutu oyo aza na maladi wana. Puisque matériellement, na koki ko tanga langue wana nzamba ko maite. Donc, nazo tinda batu na lobi, bon mon na médecin, nga na ebi ke le médecin par excellence ezali nzambe. Le médecin par excellence ezali nzambe emoko, le médecin des médecins. Kisi oya pesi nga mi bale na komaki, lango na komaki, nga moko na ebi ko tanga ngote. Na yebi langwa na te. Kisi yango mi bale, na yebi kisi wana mi bale te. Materiellement. Me na zongi, na molimo, komeza makama molimo, na yebi ke kisi ya solo, ezali kaka liloba, molimo ya nzambe. O ya sova kabiso ezali nzambe yemoko. Alors l'air na pesi batwana ndengwana, batwana ba zui, kisi yo na pesa ki bango mbangu, ba bandi ko kende mbangu, na bimi na pongi. Na bimi na ndoto wana. Na kamwe. Donc,
Nzamba zolo bela biso ke maladi o to moni wana, donc ezali en cours. Ndenge nzamba la kisi boye. Soki to bondeli te, bana na nzambe, nzamba ko sarate. Kom nzamba zolo akisa ba maladi, ya zongi si sou maladi yo. Nga na zaki ko sambe na zolo ba, ah, nzambe vraiment na komisyon maladi yo ekende. Kara ndenge bimi wana toyo kangote. Toyo kangote nzambe li mwe zongi la bango ba maladi na bango ba so bimisa. Me bien aimé dans le Seigneur. Na lali, nzamba lobi nanga, oye zo leka, oye ko sala mangana o lakisa yo. A lakisi nga yi. Donc, tant nzamba lakisi nga, j'ai compris que maladi wana, eko evre, eko sala moussala nango, soki biso ba nzambe toza na wobonde la te, ba nzambe msusu ba ozo ba maladi wana. Donc, mes bien-aimés dans le Seigneur, nzamba sa ye bisi biso, que batie batindi déjà le cheval il y a mortalité le cheval pâle azali relâché ezali ba fléau oyo apocalypse ezoy bisabiso oyo temps de la fin oyo nyoso pe etangami oyo nyoso to elobami ezali nzambe ye moko mutazo permettre nzamba lingi ba na ba kufate meza makambo ya loba. A lobi na biso na Matthieu 24, a lobi, il faut que ces choses arrivent. A lobi to bangate, po il faut que ces choses arrivent. Il faut makambo nyoso e salama. Yango mes frères et sœurs, nazo nzo senga biso, to yo ka makambo nyoso nzamba zo loba. Ata ngayi na sala ke fort, ata na yo ki message na anglais. So na moni za message moko, po na bo mo inanga, na o sala e fort na olanda message wana. Pour nga pena tire loko nzamba lobi na message wana. Basa ila nzambe fierté. Nga na tusa ila nzambe fierté. Koutou nazana grâce ya royo kama kambo ye azo revele biso. Nzamba lobi soko ki mongongo na yeko kanga mote mate. Po lingi biso. Toza banani to merite na biso. Teza grâce. So nzamba zo l'acceptso makambo za par sa grâce. Po lingi biso. Lingi to périr te. Tamso mba malade ye kouti biso na masumu. To koufi na maladi moro to kanakite, to tiki mokili, to kei wapi apre. Po nyoso eko leka me bien aimé dans le Seigneur. Nzambe a lobi na biso li loba na ye kaka mte leka te. To so kangamana li loba nzambe yango za fungola na biso. Nzambe a lobi li loba wana kutango. Akuta yango kati na biso. Donc ba maladi oyo mi bale nzambe a la kisingayi yango wana. Oyo yali boso na ye bikombo na ngote. Na yebi ndenge kozala te ba opesa ngoso ki kombo nini, meza na kombo deja po bango ba maladi nyoso ba bongisa, ba pesa ngo deja ba kombo. Toroyo ka kombo nango, oyo ya variole ya makaku wane bimaki, nzamba la kisinga ndenge batu baso kima nanzela na maladi wana, eputanga na kanse ki maladi wana eko leka. Nde na zo yo kango awa penza te, mi eza mingi te na lobi ekoleka men nzambe alaki singa ike batu bazo panike batu nanzela bazo kima bambangu ba bimi bimi ba maladi wana. Alors, to tanga li loba na nzambe poto comprendre que tout cela doit arriver, mais ekuta bisote, ezwa bisote, to zala épargné na maladi wana. Donc nzambe na biso azwa lokumu pona oya révélé biso na linga ki me bien aimé dans le Seigneur ko senga bino vraiment merci bandeko bozo exhorté bandeko oyo nzambe azo insister na biso to panzali lobana ye o tozo partager o tozo évangéliser vraiment bandeko nanga to sala ngo pona nzambe na biso po to dépeupler kan ya banguna to te ya lobana nzambe to banga nzambe, to banga nzambe, to tambola na ko banga nzambe, na sanctification, pe to se repentir na banzela ya mabe, to se repentir na banzela ya mabe. To partager message, to partager po bandeko mousou babika, po bandeko pe ba partager, po tozo salango, po nzambe na biso, azwa ba amia bana na ye, po arotu na biso to salaki nini. Na sali lelo oyo, me na lingi na sala lisu mingi po na tata nzambe, selon denga rope sanga makasi. Na sali susu entre parenthèses moko, na linga ki penza ko témoigner tata nzambe, na oyo azo sali la biso, na bolamu na ye, mwana nanga ya mobali aswa ki diplôme na ye, aswa ki bak, na motungisi, oye bele batungisa ki ye, nzamba za malamu. Na linga ki parla aussi na remer, na
féliciter ba parents oyo ba sali pe makasi na ba bundani na bana ti bana bazui ba diplôme na bango bana nyonso bazui diplôme na bango ba 6 classe bana nyonso bazui bac na bango. Vraiment félicitations na bana na biso, félicitations na ba parents na bino ba mama to sali musa makasi ba papa to sali musa makasi ya ko soutenir bana ya ko bondela aneza ya ki passe mingi na ba malade ya ndenge na ndenge ba corona biloko nyonso bimaki na année scolaire mobimba metala nzamba sali biso grâce na zane sengo mingi na bakisi lisusu diplôme na ndako. Vraiment papa azwa lokumu, papa a pambola bana na biso siko to bondela pona bango po munguna zane sengo te po diplôme wana sukaka na diplôme te me ba balia bambuma ya diplôme wana ba diplôme wana e bota mbuma bakende musika ba continuer nzambe vraiment pambola bana na biso bakende musika. Bravo na biso ba parents, bravo na ba papa na ba mama, ese sengo ese sengo il faut ko témoigner nzambe soki témoignage ezate eza ko nzambe na biso azo sala ya mingi mais o na lobaki na ko féliciter ba parents o nyonso tout ba salimu salama ya malamu pona ko féliciter pe ba na biso nyonso oyo ba jui ba diplôme na bango oyo pe ba jui te tata nzambe a pambola bango mbala sima ba zo yango. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur to komi na biso na suka message na ki ko pesa yango yo ya ba maladi oyo ba balakeli biso na monde ya ténèbres na banguna pona ko silisa biso mais biso tata nzambe azo batela biso azo révélé o ebombana soki Yesu Kristo azongite bande konanga na koya lisusu na so profiter ndenge na za boye soki ka na za ndako na pesa ba message au papa pesinga na libéré yango po eza quelques-uns oyo il faut na pesa lisusu tata nzambe apambola biso Yesu Kristo azwa lokumu soka zongite na koya ko pesa message. Au revoir.